Milolo bombe la kango nani. Eka sakanga ba mama nouvelle disali. Milolo ezalaka ou ezalaka te. Ndo bombe la kango nani. Esika kocha milolo te yango ya. Koko bango kana feti te. Na ba célébration ya boye. Loba pe yango bimisa manifester joie na yo. Amen. Amen. Dis maintenant au Saint-Esprit, je voulais t'écouter. Cher Saint-Esprit, parle-moi ce matin. J'ai soif de ta parole. Enseigne-moi à compter mes jours. J'ai besoin de toi. Parle-moi, Seigneur. Que j'entende, Seigneur, tes oracles et tes ordonnances. Tout ça vient dans le nom de Jésus. Cher Saint-Esprit, parle-nous ce matin. Nous avons besoin de t'écouter. Enseigne-nous, Seigneur, à compter nos jours. Si, lorsque tu parles, Seigneur Jésus-Christ, toutes les créatures entendent ta voix et se soumettent par ta parole. Laisse que, Seigneur, ton atmosphère
manifeste. S'il y a des malades, lorsque tu parles, Seigneur, que les malades soient guéris. S'il y a des problèmes, Seigneur, que nos situations changent. Par ta parole, Seigneur, nous avons besoin de toi. Par le nom puissant de Jésus-Christ, de nous sauver. Amen. Amen. Nous sommes nos amis à côté de moi. Nous sommes bien papa, nous avons présenté nos orateurs et à ton valero. Nous sommes bien sur ma boque makasi. Amen. Amen. Ngai na commission ensemble que arranger un peu le micro. Autrement, il faut encore attirer des surprises. L'instrument, le micro, on ne peut pas arranger ça. Mais personnellement, je ne sais pas, je ne me retrouve pas. Je ne me retrouve pas. J'attends votre micro, j'attends l'entrée. Je passe déjà en direct, le monde entier me suit. Soyez un peu prompt. Amen. Amen. On peut acclamer le Seigneur. Soyez bénis. Amen. J'ai dit soyez bénis. Amen. Encore plus fort, soyez bénis. Amen. Donc on s'attarder dans la éviter, ils font leur part. Nous devons faire la nôtre. Amen. Amen. Mais moi, je n'ai pas loué le Seigneur. Je crois que les responsables de Bayelbi vont tirer vraiment les conséquences qu'il faut après ce culte. Vous allez naître Mounene. Amen. Amen. Vous allez naître Amen. Nous allons de recevoir le nom de Dieu. Mingi Bayelbi na cadre que à Salaka na Chikapa, mais il est déjà ici à Kinshasa. Il dirige une église en Jili. Le Saint-Esprit a permettre Bisso Toyambaye. Nous allons le recevoir avec double honneur. Surtout écouter ce qu'il va nous dire. Amen. Amen. Dehors, na ligne Toloba. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Nakanisi Osobongami. Tango Tozobenga Mosali Nanzambe, Dr. Sele. Tango Zopusana, nous l'accueillons avec
Est-ce que esengo ezali? Soki esengo ezali, tombola loboko ya mobali, pepa yango. Merci. Merci. Nalobi lisusu ete Nzambe na likolo apambola bino. Amen. Topesi Nzambe merci mpona protection na ye. Nayebi ete eleki mwa mikolo ndenge Pasteur Basile auti koloba, tobandaki kokamba église moko na Chikapa, mais Nzambe aye kosala grâce parce que makambo Nzambe asalelaka bana ya bato ezali ata oyo bazali kosenga ye te, mais azali kosala ti likolo ya oyo bazali kosenga ye. Nayebi ete ata yo pe oyo osengaka Nzambe eza moke, mais ezali ete akosalela yo koleka oyo ozali kosenga ye. Nzambe aye kopesa biso église na Ndili 2 sur boulevard Kimbuta na Remanko pembeni wana eza na église moko monene. Vraiment Nzambe azoloko. Ndesika tozali kokamba sasa hivi. Merci epai ya Pasteur Basile parce que abosanaka nga te, ngai mpe nabosanaka ye te. Na ntango ozomona moto azali kotikela yo cher boye, c'est-à-dire alingi yo. C'est pourquoi nazali koloba ete révérend merci. Merci epai ya basali na Nzambe baye bazali kosala na ye. Namoni ete bazali fidèle epai ya Kristo. Bilongi eza ya kana. Vraiment basali eza mapambola bino. Merci. Merci epai ya bapapa, bamama, bayembi. Nalobi ete Nzambe apambola bino. Amen. Voilà, tozali koleka na kotanga makomi na Nzambe. Tozali kati na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 4. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 13 à 18. 13 à 18. Totangi na kombo na Yesu. Nous ne voulons pas, frère, oui, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment. Pwete botika la kati na kozanga koyeba na mama na likambo oyo ezali kotala bayebanali, afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Boyeba kotungisama mitema na bino etungisama lokola basusu baye bazali na elikiate. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, et soki tozali kondima ete Yesu akufaki pe asekwaki, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Bondima ete Nzambe akozongisa na nzela ya Jésus bayebanso basila kokufa. Voici en effet tala natina ete ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Oyo tozali kotalisa bino polele kolandisa liloba ya mokonzi. Nous les vivants, biso baye totikali na bomo, restez pour l'enlèvement du Seigneur. Baye batikali na bomo ipona botalisa mina mokonzi. Nous boneto nabi.
nous ne dévancerons pas ceux qui sont morts, car le Seigneur lui-même a un signal donné. À la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous le vivons, qui seront restés, nous serons tous ensemble enlevés avec un cire de nuée. À la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Merci. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Toloba, amen. Amen. Na ebiete na tongo na lelo yo nanga tozali kosala oyo nazali kobenga une simple méditation. Nalingi te olekisa atako une seconde, non. Mais nazali kosenga Seigneur po ete afongola matoi na yo ya molimo. Nazwi kamwa sujet moke, mais okoki kozala monene, ezali koloba ete où passeras-tu ton éternité? Toloba, amen. Amen. Où passeras-tu ton éternité? C'est une question. Les amotuna, oye sengele te ba chrétien, ba yeba komituna. Parce que Maître Jésus, azali kotali sa papa na yete papa, ils sont dans le monde, mais ils ne sont pas du monde. Malgré nyonso tokoki kosala kati na mokili, kotanga, kosilisa, kozwa diplôme, kobala, kosala misala, kozwa misolo, mais esengeli omituna motuna oyo butu pemo. Où est-ce que je vais passer mon éternité? Nayebi ete lobi na tango nazo méditer sur ce sujet. Dans 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 13 à 18. Wana makanisi ya bomotonde lobelinga ke sote. Nakai kotanga test mosusu. Tokotanga ngo lisusu. Enatango na telemiawa. Bazoyemba Saint-Esprit ibisinga zongele verse wo rejeter lobiwa. Nde ukote yelelo. Toloba amen. Amen. Apôtre Paul, apôtre des païens, abandaki ko benga masol, abandaki ko persécuter l'église du Seigneur. Ponaye amonaki ete ayebi.
Parce que bande qui concerne la loi mosaïque. Azokende bipai na bipai kokanga ba chrétien, ba yebandime le Seigneur. Donc on a sauvé le Seigneur. On voit qu'on a prison. Et à participer à qui? Même dans la loi, il y a Étienne. Bazobamba ye mabanga, yazobatele bilamba ya bandeko. Même au kolo mosusu. Na bato azalaki na bango bazokende na mboka ya Damas. Lokola Nzambe ayebaka ye utakala. Lokola Seigneur azoyebisa Jérémie et Jérémie yambona formé yo na kotisa yo na libumu ya mama na yo na sina yeba yo. Et yambona bimisa yo kuna na sina pona yo na établir yo pour être la prophète des nations. Nazo yebisa moto moko na tongo na lelo koya na yo na esika oyo ezali azarte. Mais Nzambe ayebaki ete yo okondime le Christ lokola sauveur et Seigneur kati na église locale oyo. Ayeba yo utakala apona yo abongisa yo. Et natako apôtre bazokende na bandeko wana na nzela azokotana na Seigneur. Et natango akotani na ye Seigneur a changé bomoi na ye. Apôtre a commis ekelamu ya sika. Et c'est pourquoi il mon croisé le bête si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Et natango azalaki na Damas, Zamba zotinda un certain disciple Anani. Alobite kendo chele maboko. Anani alobite na yebi moto wana. Azui makoki na Jérusalem ayena ngokoto ipoete akanga. Bayebaso bazali kotanga kombo na yo. Bayebaso bandimeli yo. Seigneur ayebisete kende moto wana azali instrument nanga. Na yebite na tongo na lelo ozali instrument du Seigneur. Na poniye puede kende kotato la sakumala na Jérusalem, na Damas, partout. Na kotali saye ba souffrance nyonso ya komona pona kombo nanga. Nazoyebisa moto moko na tongo na lelo lokolo ndimeli Kristo lokola sauveur et Seigneur. Kanga ceinture na yo bitumbe ezali malgré bitumbe ezali mais Seigneur de Seigneur akolongisa yo. C'est pourquoi Bible zolo bete bana mike bobanga te oyo azali kati na bino aleki oyo azali kati na mokili na koya na yebiate Kristo kati na bomoi na yo atako Satan atako bandoki banganga kisi ataya libota ataya quartier oleki bango na koya. Et Jésus sima ya kovanda kati na motema ya apôtre abandi musala nde akomeli biso mokanda oyo. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 13 à 18. Dans verset 13 apôtre azolobete, nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Nalingite bande komibai botika la katina kozanga koyeba
na mama na likambo ezali kotala bayeba nani. Oui, na version mosusu bazofongola bayeba kufa. C'est qu'ils sont décédés. Botikala te kati na kozanga koyeba. Na yebi ete eza eloko oyo bato ebele bazali koumela kati na kozanga koyeba na likambo ya bakretien, bato oyo bakufi kati na Kristo, bato oyo bazali sauvé, rempli na puissance du Saint-Esprit. Okomona ete soki akufi bato bazali konena bazotuta tolo lokola bato oyo bazangi espérance, bazangi espérance, bazangi elikia. Apôtre Paul azolobete, nous sommes pleins de confiance et nous aimons mieux quitter ce corps, quitter cette tente pour aller auprès du Seigneur. Nazoyebisa moto moko ete liwa ya nzoto ekoki koya kobanga yango te soki eye et permettre yo po ete ozala pembeni ya Seigneur. Amen. Yoki lokola moto yoki te. Nalobi ete liwa ya nzoto ekoki koya kobanga yango te parce que soki eye et qu'on permettre yo ozala pembeni ya Seigneur. Amen. Qu'est-ce que la mort? Na mokuse, la mort c'est la séparation. Apôtre Sayeba Kibongo. Parce que moto ya solo ya vandi azotala ngai kati na musali na Nzambe oyo ezali nzoto oyo te, me moto ya solo azali oyo azana kati soki ya bimi nde eloko ya pamba nzoto oyo ekwei epoli bakundi yango, me moto ya solo azokufa te, azotikala éternellement, me akotikala seko na seko. Wapi? Où passeras-tu ton éternité? Tokoki kotikala kati na kozanga koyeba te na likambo ezali kotala bayeba nani, bayeba kufa kati na nkolo. Bible ezolobete banani tokoki kotikala kati na kozanga koyeba te na likambo oyo. Nazopesa yo exemple biblique na pona baye bazali kokoma. Luc chapitre 16 verset 19 tina 31. Mais tangele biso kaka verset 19 tina 21 osukeli wana Luc na lobiete Luc chapitre 16. Oui, verset 19 ozobanda na verset 19 osukeli na verset 21 meyo okokende ti na verset 31. Tokende. Il y avait un homme riche ezalaki na moto moko mosui qui était vêtu de pourpre et de fin lin. Oyo abandaki kolata et de fin lin, ya motuya mpe bilamba ya lin, et qui chaque jour menait joyeusement et brillantement vie. Et qui chaque jour Joyeusement et menait joyeuse et et brillante vie. Brillante vie. Tata oyo bomo inaye pesa. Je recommence. Oui. Il y avait un homme riche ezalaki na moto qui était vêtu de pourpre et de fin lin. abandaki kolata
et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Et mokolo na mokolo abandaki kobika bomoi ya esengo bomoi oyo ezali kongala. Un pauvre nommé Lazare était couché à sa porte. Ezalaki na mobola moko na kombo ya Lazare ayaki kolala na ekuke na ye. Couvert d'ulcères azalaki na babibon et désiré de se rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. Ndeko oyo Lazare abandaki kolinga kotondisa libumu na ye na biteni ya mapa oyo bandaki kokoya na mesa ya mozwi. Et même les chiens venaient encore lécher ses ulcères. Bambwa ya mozwi oyo babandaki koya kolembola batofina makila oyo ebandaki kobima na babibon ya pauvre Lazare. On continue. Ici. Amen. Merci. Nalobi ete yo kokende kotanga tina 31 nde okoyoka ndenge Seigneur azali koloba. Okoki kobungisa mama na likambo te ezali koloba ete seko na yo okolekisa yango wapi. Ata na nzela ozokende, ata na esika ya mosala, ata na touche ozosokola, olobi ete Seigneur, mon éternité na kolekisa yango wapi. Ata ozali kati na esengo ya monene oyo bato ya mokili babengaka folie ya grandeur, mais esengeli omituna ke Seigneur, éternité nanga na kolekisa yango wapi. Maître Jésus, parce que Nathalie Sakaba chrétien que malgré ba combo na yebele, mais azana 3 noms significatifs. Premier nom, azali maître. Parce que ceux qui va maître, bazali na mokili. Mais hier, azali maître de tout le maître. Et c'est pourquoi, après ce qui yiki katina pomoya Nicodème, avant aussi baptême ya homme riche, Natango Nicodème, un docteur ya loi en Israël. Chef ya ba pharisien, ba sadducéen. Natango yake pa ya maître. Jésus na butu. Azotuna ye, azoyebisa ye, motoko ki kosala miracle yozo sala, soki nzambaza na ye te. Maître ataliye, amoni motema na ye. Nazoyebisa moto moko, na nyonso yo kokosala na mokili, yebete moto moko azali, oyo azomona motema na ye. Nayebisaka bato, soki ozosumuka, otali de gauche à droite, liboso simu, mais kobosa na tetala likolo, lisu moko ezali, ezomona yo. Jésus azoyebisa Nicodème. Nicodème likambo eza kona te, mais likambo nazoyebisa yo, esengeli obotama sika. La nouvelle naissance, elle est quelle qui est? Nicodème azoto na maître, mais nasina komi mubange, nazonga lisusu na libumu ya mama, po ete abotanga lisusu, mandefu ya pembe, maître azoyebisa ye, okoyoka mopepe makasi ezobeta. Ndenge na koko bakisa, okomona ezolongola na batoiture, ezokweyisa banzete, mais esika mopepe ezowuta na esika ezokende, okomona yango te. Eza ndenge moko na nouvelle naissance.
Maître, abanda koyebisa Nicodème, pona mbotama ya sika ya nzoto yote, mazoyebisa ye mbotama ya sika ya moto ya kati. C'est pourquoi apôtre Paul Ozoloba, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Les choses anciennes, na Nicodème, les choses anciennes, homme riche, homme riche. Les choses anciennes. Et ce qui biloko ya kala, ezalikati na yo, malgré au ça l'aventure que on dit le Seigneur, au ça la bateau aventure, mais le Dieu suprême, le Dieu tout-puissant, le pain de vie, la main cachée, l'étoile brillante, Jésus de Nazareth, bakosakayete. Azomona motema na yo. Est-ce que bota misika, malgré okoko ya liboso na ye, oyembeli ye, oteyi ndenge na zote ya boye, otini, tobeti mulolo, topesi ba offrande, topesi kalate, eza bien, même motema na yo. Est-ce que bota misika? Apôtre Paul Ozoloba a un signal donné à la voix d'un archange. Et c'est qu'on a sepelé Kamingi. Et au son de la trompette de Dieu, Jésus-Christ descendra du ciel. Et poète Oyoka, deuxième son, il y a trompette. Et Sengeli Oyoka tout d'abord, premier son, il y a trompette. Son, il y a du bon son, il y a trompette. Parce que ton côté qu'on le bénissure, la seconde venue, ce qui te le bénit, première venue. Ce qui Jésus a causé que peut être à l'église, c'est qu'il y a ça yaki. Natangwa yaki. Et ça qui peut être à préparer tout, église, à préparer par sainte, à préparer par disciple, parce que aye bien te mokolo mususu wa kozonga, peut être ya kozowa bango. Par sainte, totika la kati na kozanga koyeba lokola batu ya mokilite. Son ya liboso ya trompette nde tozo sonner. Tozo sonner yango ezana biloko ebele. Tokoki ko sonner yango na likambo ezali kota la repentance. Tokoki ko sonner yango na likambo ezali kota la nouvelle naissance ou la conversion. Tokoki ko sonner yango na likambo ezali kota la une vie de sanctification, une vie de sainteté. Et c'est pourquoi la Bible nous dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Où passeras-tu ton éternité? Ezamotuna oyesengeli moto amituna poete natango azotambola na mutuka na ye likolo ya moto ata na avion azomitunete. Est-ce que natango Seigneur Dieu a sonné trompette? Est-ce que nakozala enlevé ou bien nakotikala passante? Azoyebisa bino na meditaka na bozongi ya Seigneur ete soki na telemi na cher boye nazoteya et Seigneur paye basone son ya trompette bilambo etikali micro etikali nyonso etikali e na mati na lati nzoto ya sika eza nzoto ezopola te eza na nzoto oyo eza de réservé pour ete bato oyo bazali sauvé bato oyo bazali rempli na puissance du Saint-Esprit bakolata nzoto wana pour ete bayeba ko rejoindre Seigneur dans le zé. Dans le zé. Nzoto wana
eza nzoto esengeli tolula yango, toluka yango mokolo na mokolo. C'est pourquoi dans 2 Corinthiens chapitre 7 verset 10 naza besoin na kamwa paragraphe ya suka wana. Apôtre Paul Zoloba, la tristesse selon Dieu produit une repentance à salut. Et moi, dernier paragraphe était la tristesse du monde produit la mort. Comme il tombe ça pour le monde. Okolia nini okolata nini non. Tout d'abord, esengeli oluka boko zina zambe na boyenge benina yango parce que maître azolobete biloko nyonso oyo bapakani nde bazali koluka yango. Mais pona bino tata na bino na lol ayebete bozana ngo bezo akopesa bino sima lokola superflu akopesa yo ngana zo mituna kaka sur mon beau-fils namoni naleke pa na ye na nzela namoni abandi ko chesa clôture na lopango ya so mamela kadiamba pesa na lobaki Seigneur soki na yeba kete mwana ngao ya mela kadiamba linga bala mwana ngao ya mwasote mais soki ameli diamba mingi nde zamba yeko pesi na mbongo atongi abandi ko chesa clôture. Cet esprit bisinga te biloko ya mokili même ba païen zamba zo pesa ba mais loko zamba koko pesa ba païen te ezali vie éternelle. Libala ya bien zamba pesa ka païen voyage ya tongo poko ko kende poto zamba pesa ka ba païen mais tout ka zamba pesa ka même ba païen mais pour la vie éternelle ezali réservé pour l'ambassade. Voilà esengo katina bomo inanga. Parce que maître Azoloba, dans Jean chapitre 14, verset 1 à 3, maître Azoloba dit que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. Je vais vous préparer une place. Dans la maison de mon père, il y a plusieurs demeures. Eza oyo ya mokilo soki ozana lopango na yo cheba bol soki baye voisin yibi moi 1 mètre olobi lelo ngana yo kaka na tribunal kuna bisike za ebele olali opaluki okei kuna osoki koto na ba Abraham na ba Isaac na ba Jacob bisike za ebele kuna bisike za ebele sana fo ya kozala kati na bisika wana. Mais poete ozala na yesika wana esengeli obota masika. Amen. Obota masika ezali eloko moko ezosalema na makasi na yo te ata na makasi na nga te mais ezosalema par la grâce du Seigneur. Et on peut comprendre te ndenge nini okobota masika biloko ya kala eleki biloko ya kala eza ebele. Ce qui dans 2 Timothée chapitre 3 verset 1 à 5 okukuta biloko ya kala. Apôtre Paul azoyebisa Timothée alobi Timothée keba na mikolo ya suka ekozala na temps difficile nde mikolo etosobika kozela mikolo ya suka misusu te mikolo ya suka yango et temps difficile yango kozela temps mususu te
ya suka yango tozobika eloko ya liboso simba litoyi na yo Seigneur azoyebisa yo bato bakozala ba egoiste na mikolo ya suka. Bayimu ataza nango akokabela ndeko na ye te alobi ete yo pesa d'effort ozwa ya yo te soki ozwi yango eza mpo d'effort na yo te, mais c'est la grâce de Dieu, la grâce du Seigneur. Bible ezoloba ete soki olie otongi bandako minene koloba ete ezali mpo na makasi na yo te. Bato baza ba egoiste. Asanto toza na ba église locale ebele na Congo, me mboko oyo bazobenga ngo kaka pays ya tiers monde, pays pauvre. Mais soki ozolinga kotie litoyi mpo oyoka mbongo bato bazoyiba, mais ezopesa otoroba eza kaka oyo ayebi 100 millions millions na Congo. Eza eloko moko ya pete tozoloba ngaka bongo ayebi 100 millions, ayebi 500 millions, ye na compte na ye aza na 5 milliards, 5 milliards ya franc congolais te, mais 5 milliards ya dollars soki bavandisi yango na siao, mais okokima 5 milliards ya dollars, mais pays pauvre parce que bato ebele bazokende église balobi ete bandimeli Kristo, mais babota bisika te, babota bisika te, biloko ya kalelungu ete kati na bango. Et c'est pourquoi dans Ephésiens chapitre 3 verset 17 apôtre Paul azoyebisa biso ete que Christ habite dans vos cœurs par la foi. Soki otie kondima na tongo na lelo Jésus Christ avandi kati na yo, automatiquement obota bisika. Okomi nouvelle créature. Atana yelo beli na yo. Nazo pesa exemple ya apôtre Pierre. Pierre, Seigneur atangisi bango, atangisi bango, atangisi bango. Natango maître atali amonike bayoki. Zokande bayoka kite. Parce que ça na biloko misato. Pona batoy batangi parce que Seigneur kotanga. C'est très important. Tozana 3 verbes. Écouter, entendre et comprendre. Biloko misato que c'est. C'est quoi tolimbola. Koche litoi. Koyoka mpe kososola kese okoki kotia litoi okoki koyoka mais ososolite, c'est très dangereux. Alléluia, amen. Ndelo ko ezotungisa bato ebele lelo okokomona otali ndenge tovandi boye omoyi lokola tie litoi aécoute. Soki otali bien ndenge natali yo boye namoni ke azali ko entendre azo yoka mais azo sosola te, azo comprendre te. Nde sika problème est ezali maître amona kete pas disciple pas comprendre zokande pas comprendre te mokolo mosusu bazo ya po ete bakanga ye maître asa talisaki bango na mokanda ya Matthieu chapitre 5 kobanda na verset 38 tina 48 na kati wana maître azotalisa bango alobi bayekoli nanga balobi iyo boyoka bososola boyokaka balobele bino ete linga ndeko na yo kasi ye na monguna na yo menga maître nazoyebisa bino linga ennemi na yo
azolakela yo mabe pambola ye. Oyo azali kosalela yo mabe salela ye malamu. Oyo azotongisa bomoi na yo sambela pona ye. Obwakela ye moto te boazika. Parce que Nzambe azosepela te na liwa ya basumuki. Posa na Nzambe ezali ete mosumuki azimbisa motema na ye. Andimela Seigneur Jésus pour être abika. Sambela pona ye pour être abika. Bayoki. Boyoki, toyoki. Bososoli, tososoli. Mokolo mosusu baye bakangi maître. Pour être bakende na ye. Pierre abimisi mopanga. Akatili toya Marcus. Mais maître ayebisaki bango linga ennemi na yo Pierre okati ye litoi mpona nini. Maître azwi litoi azongisa mopanga na yo na esika obimiselaki yango eza na eloko ya moto ya esika wana. Malgré enseignement ya maître, mais Pierre azalaki nano sauvé te. Esengelaki ete maître akufa. Et natango maître akufeli ye sur la croix. Lokola l'apôtre Paul azotalisa bandeko ya Rome que Christ est la fin de la loi pour la justification de tous ceux qui croient. C'est quelqu'un te mettre à Koufa. Ce qui mettre à Koufi, à Koufeliyo, à Koufelinga, parce que Jésus, le grand souverain sacrificateur, à côté qui n'a lié très saint, il y a tabernacle où il y a salamina no boko ya motote, mais maître Jésus, grand souverain sacrificateur, à côté qui n'a lié très saint, il y a tabernacle céleste. Namakila ya bibouelete. Mais avec son propre sang. À son sang, la terre. Mais à côté une fois pour toutes. Prêtez-yo, on la sauver. Prêtez-yo, on la justifier. Natongo na lelo, on la sauver. Natongo na lelo, moto atangele yo lisumute. Et c'est pourquoi apôtre Paul azoloba. Soki Kristo asekwa kanaba wate mbele kondima na biso ezali pamba. Mais le corps de Jésus, parce que Pierre, malgré ayokaki enseignement, mais sengeli moto oya pesi enseignement aya kufanda katina ye. Akufeli yo. Enseignez. 2. Akufeli. 3. Et Seigneur azala Seigneur ya vie na yo. Seigneur Jésus a dirigé beaucoup na yo. Yo moko mi kambate, mais Jésus a kamba beaucoup na yo. Et puis le commissaire toyo. Soki akokisa mie pai na yo. Yebete soki lelo. Ou bien l'opi, va sonner son ya trompette, au cause de l'enlever. Alléluia. Tombo la loboko ya mobali likolo. Pepa yango. Alléluia. Na yebete tozokende. Pembeni ya suka. Peut-être sambela. Mon ezaliete, où passeras-tu ton éternité? Homme riche, malgré Azolia bien, Azomele bien, Azolata bien, Bible il menait une brillante vie, une joyeuse vie,
c'est-à-dire pendant que kokele lelo comme côté pas centre nazo yebisa bino ezana bato basusu de génération en génération bakotikala komona mpasi kati na mokili oyo te bazali bato ya bongo bazali tibozongi ya Seigneur babotami na mbongo baboti bana bango batikali na mbongo bana ya bana bango batikali na mbongo bazali bato lokola batrampe eza mbongo batikali yepe a faire avancer yango e na yebi ke bana na ye na bana ya bana na ye bakotikala kaka bongo mais loko moko ezangi bango soki bandimeli Christ te éternité na bango bakopase yango wapi problème yango on me met chazoli à bien azomela bien mais azalaki un égoïste azolinga kokabela ndeko na ye te akufi na ntango akufi awa batikali bazolela ye moto akufi soki otangi teste wana okoyoka ete Lazare mpe akufi. Lazare se retrouvé na tolo ya Abraham parce que eza na bisika mibale avant Jésus aya kozwa basantu eza na bisika mibale oyo aza sauvé rempli na puissance du Saint-Esprit. Jésus-Christ azali Seigneur ya vie na ye soki akufi na nzoto boye azokende na esika oyo bazobenga lié ya repos akei ko se reposer pour la misala na ye. Et deuxième lié ezali esika bazobenga séjour de mort et paiwapi batoyo baboya kondume na Seigneur bazokende na séjour de mort eza bisika ya bampasi ya mike mais bazozela po te mettre aya na fin du monde afongola ekuke ya lifelo na Satan na bakolite na ye bakota kuna mais na ye peut Dieu suprême, Dieu de grâce asalaki enfer pour na yo te asalaki enfer pour na Satan mais pour na yo asalaki yo pour na royaume éternel. Alléluia. C'est pourquoi natango sotambola na cela malgré mikakatano oyo kokutana yango kati na mokili oyo tout atole l'obété je suis le fils du royaume. Alléluia. Amen. Yo le colossal a vertu parce que liloba ya nzambe ya solo natango ezopima esengeleki bisa motema ya moto etalisa moto ete malgré nyonso okosala na mokili na lolenge yo osali mais okosala wapi mokolo wana. C'est pourquoi bandeko bayembi bauti kobeta loyembo na lobi o lokola bamoni nga bayebi mo loyembo wana kovanda pembeni na yo yango nde esengo nanga nayo kaka mongongo na yo yango nde makasi nanga. Tala liloba na Nzambe soki epimi ekoti kati na yo evandi ozokoma moto na nkuya. Ata bato ya libota na yo ya mitema mabe baye bazolinga yo kufa ata baye bazwi chemise bazwi liputa bakei nango na kindoki babeti ezotikala kaka elamba mais yo ozakati na loboko na Nzambe. C'est pourquoi natongola lelo lokola Jésus-Christ asavandi kati na yo a commission ekelamu ya sika nazolobete nyonso ya yo ekende liboso. Nalobete ekende liboso. Ezala mosala ekende liboso. Ezala commerce ekende liboso. Biloko yango kipesa bapesa yo mapango osonga yango
Jésus aza mpona yo, ata Satan aza contre yo. Amen. Zala kati na loboko na Nzambe. Tambola kolandisa liloba na Nzambe. Parce que Jésus-Christ akufelaki yo. Akufelaki nyama te. Akufelaki ndeke na likolo te. Mais Jésus andimaka kona ata nzoto ya pomoto. Kokita kati na mokili oyo. Alobi ete nakei kokufela Ambroise. Nakei kokufela Mathieu. Liwa ya soni mutakana. Bazofinga ye. Bazobeta ye. Bazolokola ye madefu na maboko. Jésus azali kokembela sur la croix. Na basete misato. Kwete yo na ngai tobika. À travers makila na ye. Oye bimaka na panzi na ye. Lelo ozali justifié. Makila ya Kristo. Efface péché. Lelo ozali na Nzambe. Ekisa mutu na ye. Tozali kati na losala. Oh Jésus. Tozali kokende. Biso baso. Dans 3-5 minutes. Na mapolongo. Tozosambela na ntango bazobetela biso loyembo ya méditation. Tozali kosambela. Ozolobeta Seigneur. Nakopase éternité na nga wapi Jésus. Nayebi ete oyaki kokufela nga. Mais Jésus nzoto oyo ezali kotungisa nga. Apôtre Paul ozoloba, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Natango bazobetela biso loyembo ya méditation. Otomboli maboko mibale, tozali à genoux, tozali kosenga Seigneur. Prête Seigneur, afanda katina mitema na biso. Prête Seigneur, atambwisa bomoi na biso. Prête Seigneur, ataye bomoi na biso. Na kombo na Yesu, totomboli maboko, totomboli mikongo na biso. Tozali kosambela pona mitema na biso. Sambela pona motema na yo. Mokonzi Yesu, mokonzi monene, mokonzi na nguya, mokonzi na kembo. Où est-ce que je peux passer mon éternité? Jésus-Christ de Nazareth, nayebi ton Seigneur, onataka zoto na pomoto. Nani bomo ya mwana mwasi moseka, na kombo ya Marie, kwa ton Seigneur, oyako délivrer, komo inanga Seigneur. Mokonzi Yesu, nayebi ton ancien alliance, malgré mon salariance oyo, ebandaki kosalema Seigneur, kati na ancien alliance, parce que ezali kotalisa na ete, souverain sacrificateur, abandaki kozwa makina, ya bibwele, kokotana yango, nali adresa, mais Seigneur, makina ya bibwele, ezalaki na makokute, ezalaki na mbuya te Seigneur, yako efface péché, kati na bomo ya moto, moto Seigneur, abandaki kodemere toujours dans le péché. Mokonzi Yesu, natango mwana kiboko, onataki soto ya pomoto, kweke oya kokufe na biso, iwa ya zoni Seigneur, onukakambeka mosusu te, na yo moko Jésus, onisala peka, wana pokori nanga, Jésus, onukakamakila, Jésus, onukakamakila, atakuya tabate, atakuya gombete, atakuya memete, mais Jésus, okota, nalipasa, yataberna, oya salamiseyo, nalomoko ya motote, mais Jésus, okotaka, nalipasa, yatabernacle céleste, une fois, pour tout, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus,
bakanisi epai na miso ya kokanga ozali kosambela sincérité ozosenga ye to Seigneur lokola obikisinga okangolinga nasimbisi bomoi na nga mpona mbeba nasalaka sasa yibi Seigneur nazali kosenga yo ndenge apôtre Pierre azali kotalisa biso ete Seigneur tosala effort ete nakondima na biso esengeli tobakisa vertu okosenga Jésus ete Seigneur nazosenga yo na mikolo na ngai nyonso na bomoi kati na mokili oyo pesaka vertu ezali force oyo kotindika yo po ete osala makambo malamu okosenga Seigneur po ete Seigneur pesaka véritable connaissance ya yo okosenga Seigneur po ete Seigneur pesaka maîtrise de soi okosenga to Seigneur pesaka patience amitié fraternelle piété amour evanda kati na bomoi na nga ozali kosambela tombola maboko mibale senga to Seigneur biloko yo evanda kati na yo kosambela Seigneur alleluya mokonzi Yesu mokonzi mokonzi mokili oyo ezali yakate nazali mopaye nazali molekisi sabolwa Seigneur wete na kota kati na royaume wete bateko basi bateko mibali bakota kati na royaume esenge lufake evanda kati na biso esenge evanda kati na nyonso ya maladie oyo Satan afandisi kati na yo n'importe quelle maladie ozobeta maboko otangi yango na komba obimisi yango ata na nzoto na yo ata na nzoto ya mobali na yo na nzoto ya mwasi na yo na nzoto ya bana yo nyonso ya maladie